www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto tokotika kaka na poto avec la mine d'ombre babi moto epela moto epela na poto kembo alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinela ngolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na ozana kembo alege mboyo lele na pesi mbote na boyanga o balinga Paula Schengen ni London bandeko nanga o sepela Paula Schengen ni London nazaka na pona bino moi so nzamba zwata kokela ina nepo ya na mokini Paula Schengen ni London na pesi Queen Madda babi Queen Elizabeth II bambote na yo poto na poto site na biso poto na poto pezana bozanga te bosabone bolanda pe émission ya Schengen eleka pe kuna sujet na ye na olobela babokilo tana babokilo neti mobali abali mwasi mama bokilo obenge mama bokilo na yo mama bokilo oza mama ya mwasi oza pe mama ya mobali abali yo mwasi ba abali lo mwana na yo ya mwasi eza bongo mingi na bapoto awa bapapa bao prefer kobala na bango bati na Afrique na kini ntango baobala bati na baafrike wana bamama bokilo bamama bopesa pe bana na bino ya basi conseil ya malamu mpona kovanda na libala bopesa bango toli ya malamu ezala te toli ya flatterie te toli moka ya likolo te ya kolendisa mobali ya kobali lo mwana apres lobi komepesa ba conseil ya mabe aboma libala ezosala bien te mama na ngai ezosala bien te pesa mwana o conseil ya bien so pa ye pe libala problème ezanga na libala te bapesa toujours conseil mama yo po bani bambula ebele na libala na yo est-ce que na libala ozali na baproblème te mais toujours conseil ovandi na papa boboti bana bokolisi okomi mpe kobalisa pourquoi pas mwana opesa ye na libala avanda libala na ye te abota bana na ye akolisa pe bana na ye abalisa pe bana na ye ekoma kaka so mwana ye discussion kaka mwa incompréhension na libala na mobali mama yo kopesa mwana otolia mabe boma na o libala est-ce que elone asalelaka biso est-ce que okende na poto kuna mpo vanda otalaka kaka ye social kuna ezalaka te lukaka deja oza deja femme seule luka okoma deja femme seule mpo asungaka bino conseil ya kopesa mwasi mwana yo vanda na libala mama libala ezalaka pasi tala mobala alongoli yo na mboka Afrique ya pasi alongoli biso soni na libala alongoli biso soni na famille lelo mobala honore yo alongoli awuti musika na mboka poto azwi yo ntina Afrique azongi so su na poto tala valeur mobala apesi bino na famille me biso bamama bokilo mawa wana ezala su te na bolamu nyonso moninga asali mpo na famille na yo alongoli yo chômage chômage elongi na famille na yo po tanga alongoli yo mwana mwa mwasi abande kotraine libala ezalaki te aye na mboka mikili aye na mboka poto mama ata problème eza ndenge nini okolendisa mwana yo okopesa ye vraiment conseil ya mama vraiment oyo po olengelaki libala na yo po lelo bana pe bazala pe bavictime te bakoko no bazala victime te bakoko na yo bazalaka batikala kaka na mama obe mobali mosusu aya kobokola susu bana wana bamama bokilo botala kaka kote na bino te botala pe pasi oyo moninga pe oyo asufri kobeta bakayu na ye po bayimbala ebele ya bazala soro aza na mwasi na poto mwasi na Afrique sori bolimbisanga pito omona mobali ana kokasu kolia biloko malonga te akomaka bwati na bwati kolata kutu koloba te
azo kosala sacrifice kapa bengisa mwasi na ye na poto aya mama oyebi poto komi teti omoni baminda poto oyebi tous les coins ya poto komi teti mobali ya so azolobela mbongo na yebi keke zwa yo so azolobela mbongo na ye ekelanda yo okomona bolamu te parce que eza sacrifice eza souffrance ya mbongo na ye motoki na ye alongoli yo na Afrique amemi oti na poto oyo ta mosusu yo moko tokokai kozwa mpe mbongo yango to ya poto mingi mpe bazoluka banzela ya kokata banini bamosusu baosuka na bamai me yo nzambe apesi yo ngolu mobali ya mai kobalo na Afrique omati pa avion oye mpe poto mama na ngai kame tozala mpe bato so olinga to mobali yango mpe te a partir ya Afrique kuna na kini ifale oboya na yo ke olinga olakisa bolingo oye mobali aloba su te mobali aloba te yo mwasi okomi ganki na ndako obosani basouffrance wana nyonso ozali nango na Afrique so lelo okomi poto eza mpona bolamu na ye eza mpona bolingo na ye yanga prefaka longolo kuna oya kovanda oza molonga ne mama bana na ye bosala famille so tomoni baselibatere mingi na poto awa eza nde baso bazouta Afrique bango nde baza vraiment bazotraine bango nde bazoboma mabala mingi vraiment na poto bango nde bazoboma mingi mabala oyo mibali bazokende kobala bango parce que bino bamama bokilo bozopesa conseil ya malamu te na bana na bino so baya na poto na ndaka mabala na bango aye mama na ngai bamama bokilo nazobeta sete bopesa conseil ya malamu bopesa toli ya malamu na bana na bino oyo bazoya mabala kobalisa ezalaka elengi ezolakisa ke famille wana eza famille ya kotula te ezolakisa ke famille wana eza famille ya chance mais sikoyo bino bamama vraiment balongoli bino déjà soni pourquoi kotika lisusu soni elanda bino ntina poto bayoka ke mobali yango na mwasi yango bakabwana mobali na mwasi bakabwana mpona nini mwa incompréhension moko kaka ya mokie esala bien te ezosone mama be bamama na ntango akala ezalaki soko mwana bali azoya poto kopesa conseil okolinga kutu te mwana wa mwasi olobake mame okolinga kutu te okopesa etoli ya malamu okoloba te mama kosala boye te lengela libala na yo me bamama bokilo lelo ezala su bongo te komi nini yango konyokolanga mwana mama soko moni mwa ete boma libala mama na ngai soko moni mwa ete akoka mpe na yo te asa muta niveau na yo te ezaka bapoto wana kaka nde vraiment en Afrique mako akozwa mwasi kitoko lokola yo mwasi azala ne fleur mama oza kitoko ndenge nini ata mobali aza vilain soki asepe na yo motema ebeti kaka bolingo na bino bokozala kaka libala esengaka te mobali azala kitoko makasi non libala ezala nde compréhension dialogue so mobali ayebi valeur na yo ayebi valeur ya mwasi korespecte ayebi badroit mwasi na ye libala nde ya mwana okozwa mpe moko ya bogare me motu na ye eza na eloko te apesaka yo kimia te basi kidikidi bambanda kidikidi alala na ndako te azwaka soin na yo te ayokelaka yo te respect eza te komikitisa eza te wana eza ntina nini eza ntina libala te libala linga mobali arespecte yo ata eza elongi mabe ndenge nini aka mobali akotikala kaka mobali oyo nzambe asala na mokili me bamama bokilo lelo ekoma okozwa part makasi kota mwana ya mwana wa mwasi bozosunga te bamama bokilo bobongisa vraiment kota na shenge nazobeta sete parce que so totai majorité bafami sela na poto baza nde mingi vraiment oyo bazouta kini par rapport oyo bazoya bango mona poto par rapport oyo baya na bango kala oyo baya na bango mona na poto awa akuta na mobali bango tu kamemi bazovanda
ata problème ata mbongo ngo ndenge nini mais compréhension eza toujours bazobongisa mais ba oyo bazoya koya bazoya dia na ba beat na bango ke nazoya ka pona zwa mukanda po nga mo pesi kona zwa social na nga mona zwa ka mbonga bana na nga mona sunga famille na nga mais ozoya bate koza mwasi ozaka na posa mobali siko so mobali olingi ete siko ozo suna po nzamba sala kaka mwasi na mobali et comme aka mwasi aguna nga mobali aguna nga te mobali ya guna nga te tanga linga ki ozali na frigo na pona obayika teka oza mobali aguna nga te ba mama na ngai so pe problème eza ndenge nini bobongisaka bino na bino eza te kaka kobengaka mama bokilo po bamama miso mpe balinga pe te kofundafunda omonaka ke bamama miso baza mito ya mokuse bomonoka libala yango okende mpe kuna te mpe otoyoka kaka ozosouffrir akose sangwa mosika esalaka motema pasi sanga mosika epe esalaka motema pasi ta miso mpe ya nango mpe ndenge wana te mpo biso mpe lemo mpe basi mpe tokosaka ta miso ozosouffrir no tozaka na poso boma libala na yo okomi kokosana na yo kaka makambo ebele ozoloba ya lokuta mpo basa lokuta baza ebele vérité eza na moto azokosa na ye kaka bamama bokilo bochanze botika bana na bino bavanda mabala botika bana na bino babokola bana na bango bakoko na bino botala pa venir ya bakoko bolinga te bana batrenaka boyisa baparent sans papa eza bien te bana esengaka bozala elongo mwasi na mobali bozotala avenir ya bana na bino bozotala éducation ya bana na bino yango ne balobi ke libala na nyonso na lobby en tout cas ba mama bokilo bochanze nasengi merci epai ya Emmanuel babe Emmanuel Sterling bambote na yo Coliville bambote na yo René Ambire sans oublier ma petite sœur Diamond Philomena bambote na yo na pesi bambote pa ya Jean Lukoki bambote na yo Chasimbamba Fabrice Kiese bambote na yo bambote pa Stéphanie Mambona bambote na yo ya tro ale na tiki bino en tout cas ba mama bokilo to chanze so olingi mwana ya mwasi linga pe mobali ayo ko baila yo mwana yo fo bolingo ezala bolingo mafo ezala fo koyeba koyoka de côté oyoki côté ya mwasi oyoki côté ya mobali kokaka côté moko te après opesi conseil totika kokota kaka côté moko natiki bino asubi bye www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec l'ami d'ombre babi moto epela moto epela na poto kembo alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hosana kembo alege mboyo lele poto na hosana kembo alege mboyo lele. La salle Lovelyz vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovelyz sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovelyz, l'excellence à votre service.